Sommelangai pesanga kabelangai kopi melanga te kopi melanga te paro kopi melanga te bolingo kopi melanga te bolingo po motali po masomba kelamba te me kazo sanga te kupata ya maduvolo la te sanga da bolingo maduvolo wo te komoni sanjoto me na kozala kaka na morongo ya pato balati kotonga ye nkolo Njame, njame asalaka mokili na yeye moko. Moto moko ta contribuer ki ata liba ki apamba. Lele komitango ya bolingo ba konfonda terre ba bimi. Yo memi bolingo na mogalini ye. Yo contribuer d'obsession na mokili. Mama na zanyi maloba nga yo yo. Chere na rabo mwana yo. O tiki nga na nyo kwa mayo niwa. Pusana moke yo nganani yo tike nganani yo baba yo ni mi wangai nganawe nangai